Bosso na politique officielle, tout ça na kati ya Kamba, la Terre Sainte. Je crois que beaucoup de monde ndenge nini toti kopesa na sa sainteté si oki monka ngato pesi mbote. Après avoir coupé ces mbote journée za moulaï to kota siko na église ko atanango. Na kati ya église wana le docteur Noël Tiani a reçu parole, a roloba moi loba to la kisabino yango. Na suka nyoso ndia ko atana ya lisolo ndenge boyoki yango. A atana ya lisolo moi un long moment na les chefs spirituels, mais aussi pour l'accès comment est-ce que les choses s'organisent ici. Tout ça, bamba na caméra, qu'à la fin de la présentation, précieux qu'on a régi final, Israël nous tombe la coordination, la Terre Sainte est là, et c'est un comment ici parce que ils ont non seulement un lieu de culte, mais aussi un lieu un site touristique, na valeur moko ya makasi. Tout ça autant mbola boza mona ndenge organisation au salama, ce qui est malé mais kokota une église. Bah, chorale, ils allaient belé, bah, service, ils allaient belé, bah, service à sécurité, bah, service à accueil. C'est vraiment quelque chose de très louable. Vraiment, le local au salle, bah, niveau d'organisation, ils allaient awa, bah, de Ronangano, bah, comment awa, niveau d'organisation, ils allaient awa, niveau de discipline, niveau de sérieux, ils allaient awa. Ils allaient vraiment le local moko à féliciter. Donc, il faut vraiment encourager bah, service. Mais ce qui l'État a dit qu'il m'a beaucoup donné dans le Moussala, et vous avez quelque chose de combien louable. Ce qui l'État qui m'a beaucoup na kati loko comme louable difficulté ezali awa pour na komesiko surtout na période amboule ezali nzela les à niveau moko impraticabilité makaso ki mbule beti poto ba voiture ebele kanga maka na pesa ko sala quelques heures pour to sala peut toute une journée. Donc c'est vraiment quelque chose au gouvernement et sengela meka ko sunga non seulement au Sunga Batoba, mais comme c'est un grand lieu touristique où c'est Kabatoba, il y a un bon peu mais sur le côté à l'État. La Simanabiso va donc miser mon nene, où Baroutia, il y a constituer l'histoire et à Kimbangi, c'était comme ça, l'eau comme malin vraiment. Problème est relax à bande comme miser, va n'avoir comme on a. Mais la plus grande question que tu as en je vois que tu as tant au sol là-bas, qu'est-ce qui fait que l'église Kimbangi reste toujours aux côtés et à pouvoir aux Akanambo Kanabiso? Qu'est-ce qui fait que à chaque fois que le régime est l'église Kimbangi, ça n'a jamais marché dans le sens contraire à pouvoir en abisso. Tant que nous avons un chef Kabila Zalaki, attends un gongo, va te recommander que l'église, c'est comme on décrit ça, l'église des réveils, l'église catholique, l'église Nasibeko, ECC, l'église Kimbangi, c'est Tikala qui soudé naïm. L'église Kimbangi, c'est un Félix Tshisekedi, Azalaki na Mobutu, Azalaki na Musée Laurent Désiré Kabila, Azalaki na Joseph Kabila, Félix Tshisekedi. Mais qu'est-ce qui fait que l'église catholique attend dans le sens contraire dans le pouvoir en place, attend autant que votre basa comme on a vu. Maintenant, étant pourquoi parce qu'on a toujours soudé dans le régime, mais difficile est que là nous besoin moyen de top occasion de que le régime voilà et asphalter c'est là où que soit que l'on a mazango outil comme ainsi que tout le monde a quelque chose une question on a mis balai il y a un de retour dans la bande déco où basali ah on a pas service d'abord belé quel n'est to contribuer ça pratiquement 13h30 quelques bandes 9h30 n'est au contribuer bande déco c'est jusqu'à 18h donc dimanche à l'élo sur ça mais le quoi tant que la temps voyez sinon to contribuer jusqu'à 18h donc c'est un gros ainsi que moi je suis très honoré je suis chrétien, croyant, pratiquant. Donc, comme on a ici, pour la bande, on se comme à Bethléem pour les juifs, sur comme à Golgotha pour certains, ils ont le comme 5 ans. Donc, comme on a ici, on a Kamba pour moi, je me dis c'est un moment de gloire et c'est un moment de réjouissance parce que c'est toute une histoire et la République démocratique du Congo, c'est toute une histoire. Il y a un grand homme, un grand serviteur de Dieu, un grand prophète, nous allons vivre dans Gogo. Merci à Roubé Bamba. Tout le monde, makamne, ne sera makana kilt. Bande ko batambu sakibiso, tika ndeko kota na image. Ndeko boni yo il est pratiquement un guide na biso na ici quand on s'allie nous avons liboso na nzela a même biso na vitesse moko so zaki bande comme si donc ça moins de temps mais il mutaza quoi guide na biso un des habitués à la corona à part qu'on a un ngombe masunani ministre de santé amari ministre de santé masunani donc l'examen c'est quand Joseph Kabila kangama na 2004 ou 2005 si c'est bon moment ba ko longola ngona so to l'examen ngona retour donc on va mettre le kota kilt.
à vous l'exercice. Compagnie d'honneur, à bord, pour les préparatifs de défilé d'honneur. Musique.
Merci. Son Éminence, le chef spirituel et représentant légal de l'Église kimbanguiste. Mes chers compatriotes kimbanguistes, je vous salue. Merci beaucoup. En ce début de l'année 2020, je voudrais d'abord vous présenter mes meilleurs vœux de bonheur, santé, prospérité et longévité à vous-même et à toutes vos familles. Je voudrais aussi saisir l'opportunité pour féliciter du fond de mon cœur le chef spirituel et le représentant légal de l'Église kimbanguiste pour ce que je vois depuis mon arrivée ici à Kamba hier, une organisation parfaite. J'ai l'impression d'être arrivé dans une nouvelle république avec de nouvelles valeurs différentes de celles à laquelle nous sommes habitués. Et pour cela, je voudrais sincèrement dire merci et félicitations au Père, au chef spirituel.
Qui suis-je? Je suis congolais comme vous. J'étais envoyé par le gouvernement du Zaïre à l'époque, il y a quelques années, pour aller étudier à l'étranger. Je suis resté là-bas pendant 40 ans. J'ai travaillé sur les 5 continents, sur 85 pays différents, et j'ai voyagé à travers tout le monde entier, y inclus, et je suis allé, avant de rentrer ici, en Palestine et en Israël, où j'ai visité les sites religieux. J'ai été au lieu de naissance de Jésus, à la tombe de Jésus. J'ai fait le chemin de la croix. J'ai été à Bethléem, j'ai été à Jérusalem, j'ai été partout. Mais à la fin de la journée, quelque chose est revenu dans mon cœur. Je me suis dit, mais j'étais partout. Mais il semble qu'il y a chez moi, en République démocratique du Congo, la nouvelle Jérusalem que je n'ai jamais visitée. J'ai décidé, en revenant ici, de venir en Kamba pour m'incliner devant le chef spirituel, mais surtout demander bénédiction pour tout ce que j'ai pu connaître dans ma vie, mais également pour tout ce qui reste encore à faire dans ma vie. Je m'étais présenté candidat aux élections présidentielles en décembre 2018. Et devinez quoi? Je n'ai pas été élu. Je viens ici pour dire merci à Dieu de m'avoir donné cette opportunité en tant que Congolais de m'être présenté candidat à ces hautes fonctions de notre pays. J'ai accepté la défaite, j'ai félicité les gagnants, je leur souhaite bonne chance parce que s'ils réussissent, c'est pour le bien de tout le peuple congolais. Je suis content que Dieu m'a réservé, même si je n'ai pas gagné, parce que je sais que demain, après-demain, Dieu a un autre plan pour moi. Je voudrais lui dire merci, je voudrais lui dire merci encore et surtout je voudrais demander bénédiction pour l'avenir. Je vous ai dit tout à l'heure que j'ai voyagé à travers le monde. J'ai travaillé dans les organisations internationales. J'étais à la Banque mondiale pendant 30 ans après avoir passé une dizaine d'années dans les banques à New York. Après avoir fait le tour du monde, j'ai vu que beaucoup de pays faisaient des progrès. Des pays que moi j'aidais à se développer, ils se développaient. Certains pays sont passés du stade de pays sous-développés pour devenir des pays émergents. Mais chaque fois que je reviens chez moi en République démocratique du Congo, je constate qu'il y a quelque chose qui ne marche pas. Je trouve que notre pays est sous-développé, avec tout plein de pauvreté, avec 85% de la population active au chômage, avec un manque criant d'infrastructures de base telles que l'eau, l'électricité, les chemins de fer, les routes et j'en passe. Notre pays est classé parmi les pires pays de la planète quand on utilise le produit intérieur brut, c'est-à-dire le standard de vie de la population. Pourquoi nous sommes arrivés à ce stade-là? C'est à cause des fléaux tels que l'insécurité généralisée, la mauvaise gouvernance, la corruption qui entraîne la mauvaise utilisation des ressources publiques, les détournements des fonds publics. Bref, beaucoup de choses ne marchent pas dans notre pays. Nous devons partir de cette situation pour une situation meilleure. Et je constate que certaines des valeurs que je souhaiterais que notre République puisse incarner pour qu'il puisse se développer, ce sont des valeurs que j'ai constatées depuis 2 jours ici à Kamba. Quelles sont ces valeurs-là? Bonne organisation, un bon leadership, la sécurité totale, c'est-à-dire l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, et tout le monde s'inscrivant dans une vision particulière. Et ici, nous suivons la vision de Simon Kimbangu, qui, depuis 1921, avait déclaré qu'un jour, l'homme noir dirigera son propre pays et qu'un jour, l'homme noir deviendra blanc et blanc deviendra noir. J'ai essayé de comprendre cette vision de Simon Kimbangu. Qu'est-ce qu'il voulait dire par là? Il voulait dire qu'il faut que l'homme noir assume l'indépendance politique, et nous l'avons eu en 1960. Et il faut aussi que l'homme noir assume l'indépendance économique. Mais nous n'avons pas encore réalisé cette indépendance économique. L'indépendance économique implique quoi? Implique non seulement la gestion de nos ressources humaines correctement, mais la gestion de nos ressources naturelles correctement pour pouvoir les transformer en richesses pouvant bénéficier à tout le peuple congolais.
Et jusqu'à ce jour, nous n'avons pas encore réussi cette mission-là. C'est pour cela que, personnellement, utilisant mon expérience de banquier de développement pendant 40 ans, j'ai conçu une stratégie de développement qui s'appuie sur la vision de Simon Kimbangu. Cette stratégie de développement qu'on appelle le plan Marshall pour la reconstruction et le développement de la RDC vise justement à transformer la RDC, de faire passer d'un pays sous-développé à un pays émergent en l'espace de 15 ans, créant au passage des emplois et des opportunités pour tout le peuple congolais. Pour y arriver, nous devons faire un certain nombre de choses. 1. Placer l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. 2. Avoir la bonne gouvernance. 3. Transformer nos ressources naturelles en produits semi-finis et produits finis à l'intérieur du Congo, créant au passage des emplois pour tout le peuple congolais pour pouvoir éliminer le chômage et rendre la joie et le bonheur au peuple congolais. Et enfin, mettre en place des institutions qui fonctionnent. Je suis inspiré par le modèle de l'église kimbanguiste. J'ai vu hier la parade à laquelle nous avons assisté. Mais c'est impressionnant. C'est une république parfaite. Regardez la propriété, regardez le comportement et des enfants et des grandes personnes. Tout le monde se comporte comme des véritables citoyens d'un pays. C'est ce modèle-là que nous devons exporter à l'ensemble de la République. Si nous exportons ces valeurs, je suis convaincu que la République démocratique du Congo redeviendra la véritable République démocratique du Congo qui donne les mêmes chances à tous ses enfants, à tous ses fils et à tous ses filles. C'est ça qui m'a émulé et qui m'a amené ici. Encore une fois, je voudrais dire merci au chef spirituel de m'avoir donné cette opportunité de m'adresser à vous. Je reviendrai souvent et je voudrais vous dire une chose. Je suis catholique pratiquant, mais je suis impressionné par le kimbanguisme. Pourquoi? Parce que je trouve que nous avons les mêmes valeurs, mais vous y ajoutez une dose de ce qui nous manque ailleurs, l'authenticité congolaise. À chaque occasion, et je suis l'un de vôtres, je vous remercie. Merci beaucoup. Merci. Na kombo na Nzambe tata mwaka musantu tokoloba kana mukuse toyoki tata na biso ndenge asili koloba na biso awa dabora ye atomboli moboyi ya sika papa pasi mokimangangani asengi bango mapamboli makasi po ete bareusir mission na bango toyoki biso alobi ete vraiment église kimbangi boso na politique en direct ya Terre Sainte na Nkamba Nouvelle-Jérusalem na nsima na nga kite ute kosila me oyo baza kosala sikoyo ezali tintani mpona kotonga musée mais aussi mpona kopermettre na sikoyo Terre Sainte ezanga biloko ya kolia te mpona bapaya bandeko nyonso bautaka mosika na bandeko bafandaka yango wana bazali kosala bato baleki na exercice moko ya kocontribue ya kopesa oyo baza nango bato bapesi ya kolia bato bapesi mbongo mpona nsima na biso awa musée moko ya monene ezali kotongama tozalaki awa depuis lobi touti kokota na culte moko ebandaki 5h du matin ti esili pratiquement na 7h après 7h tobimi awa exercice amini onene ala koloba boye le chef spirituel son ambulance Simon Kimbangu Kyangani azali kotala baka bandeko mosusu oyo bazali mwa babeli bandeko baza na susi ya sante aza kobondela mpona bamosusu mais aussi aza mpo kopesa bango mai ya kamba mais na kati ya cérémonie oza kosalema docteur Noël Tchani awuti kozwa maloba na maloba na ye alobi nini ase présente premièrement alobi nani azali ndenge mboka etindaki kotanga na libanda ndenge asali 40 ans na libanda asali 30 ans na banque mondiale mais atamboli mikili na mikili atamboli bipai na bipai akesika jésus abotamaki akesika jésus bafundaki ye na ntango azongi mboka motema ezali kobeta ye aluka verifie mpe na congo ezalaka na esika moko babengaka nouvelle jérusalem oyo babengi bongo nkamba ezali ndenge nini yango azoki mokano aya awa depuis mokolo alobi dimanche 19 janvier ntango akomi awa impression na ye liboso alobi na plan Marshall oyo asali
esengeli mboka ekoma na badoni ya sika dynamisme mpe leadership moko ya sika mpona kotonga mboka na bango mais leadership yango selon docteur Noël Tchani tokoki kosinspire na modèle kimbangiste oyo eza kosalema awa na kamba asalue organisation eza awa asalue discipline eza awa asalue leadership oyo ezali conduite par Simon Kimbangu son éminence ndenge bato basadere na kati ya eloko yango bandeko ndenge sabino na mokusela esika oyo tozwami discipline ezali makasi même pour biso ba journaliste la présidence de la République par exemple on veut filmer une séquence à part comme sur le chef d'état là mais awa et là on va site on va prendre les filmer et si on va prendre les autres filmer à ta photo au kangate discipline moko ezali awa na ndenge ya mokote à l'entrée on kuta muwa na police parce que quand ta kati on komona pem na muwa police on mona moko côté ya musée donc organisation ezali awa basomba eloko te leo toza eloko kolia tosomba te esika kolia tofuta eloko te donc aza na restaurant na bango moko na sale na bati moko oza komona restaurant ezali mais na bati ya mosusu mpe kuna ya nsima restaurant mpe ezali donc aza komona ba 3 ou 4 restaurant organisation oyo ezali awa ezali afélicité bato bayaka kotia biloko kotika biloko mpona bato baza kofanda bangi bato bayaka kotika bambongo mpona baconstruction donc il faut vraiment kosalue mosala baza kosala yango wana simoki docteur Noël Tchani alobi soki Congo tozainspire na modèle ya organisation ya kimbangisme toyei kopesa dynamique moko ya sika na mboka na biso leadership moko ya sika kopermasa sika mboka na biso elonga na stade oyo eza nango stade ya pasi emata na stade ya sika donc tokomi pratiquement na suka ya séjour na biso eloko totika nango kozela ezali un tête à tête entre son éminence Simon Kimbangu na docteur Noël Tchani na nsima tête à tête wana tokozwa occasion ya kotuna Noël Tchani docteur motivation nini ememe na esika oyo puis visite na ye awa ezali kosinscrire na don nini mais aussi tokozwa pasteur moko expliqué biso parce que bayesi biso nkamba elakisi Jérusalem so nkamba elakisi Jérusalem pourquoi tautologie wana kamba nouvelle Jérusalem or kamba eza déjà Jérusalem place pourquoi tautologie en plus na esika oyo bazo se référer na bisaka Moïse esika nyonso ozwami ezali bule bato nyonso baza kobefiminenga makolo bato bakotambola makolo ngulu awa kotambola na sapato te donc ntina ya keche ezalaki te na regrete kuti efalaki naye nanga makolo ngulu mpo ntina ya keche ezalaki te chose takete ya kotoboka mpo ntina kete ezalaki te donc na regrete efalaki wana biso makolo ngulu awa bazali kotambola makolo ngulu donc ezali principe ya awa pa te esika oyo ezali sainte tolalaki wapi tolongaki awa totamboli mwa moke ya quelque 1 kilomètre tosika baloge biso dans de très bonnes conditions pour kosalue yango dans de très bonnes conditions installation hygiénique très propre donc c'est un peuple très discipliné très discipliné soki na Congo toaki na badiscipline ya boye ekozala eloko moko ya félicité eloko moko ya loue mais constant okami ozali ezali ya mer ezali que l'église kimbangiste a toujours soutenu ba régime en place à la République démocratique du Congo banda na Mobutu na Mzee Laurent Désiré Kabila Joseph Kabila tse ya Félix Tshisekedi mais inaccessibilité ezali mpo koma awa nde tovanda soki mbula ebandi toba soki na likolo eyini tobandi kosambela mbula ebetele poso mbula ebeti tokobima su lelo te nzela eza na très mauvais état comment est-ce que bakoki koarrive kozwa avantage ya nzela wana te comment est-ce que l'état kokosala teke nzela wana ekoma malamu parce que esite oyo au-delà ya l'aspect spirituel ezali sainte obelakisa biso esika oyo bâtiment oyo jusque là balobi corps ya Simon Kimbangu eza awa na kati Simon Kimbangu corps na eza na kati corps ya papa Nyangene eza wana corps ya papa Nyalungana eza wana corps ya papa Charles Kisolokele eza mpe wana na kati donc esika wana eza lokola eza mausolée esika papa Simon Kimbangu olelaka bana misato bakumbami c'est vraiment quelque chose il y a toute une histoire ici donc tokotuna tosela tokuna na pasteur tokuna bango motuna pourquoi jusqu'à aujourd'hui l'état va koasphalte te nzela ozomona bango tia pourquoi jusqu'à aujourd'hui bazo arrive kozwa yango te courant baarrive kozwa yango pour ezali awa impeccable mai ezali mais pourquoi pas makambo wana esa bino soloko moko oyebi soki bakartier na bino wenze eza te bokomona yango mabe mais eza eloko moko malamu ekoeviteke bapoubele ezala te awa nde toza bona terre sainte wenze eza te wenza mosika neti ngale banda na banda ya koluka crédit ambisi wenza yango sukaka samedi ata oza libanda ya cité sukaka samedi naluki crédit ezwamaki te te nazali kobiza kosala recours na Kinshasa neti oyo boelongi wenze efungwami wenze ekotaka na kate oboyi kofilme baramba Thomson na bandeko bapesita kate ya Titane
donc bandeko bocomprendre wana ezali barame ya Thompson bandeko bakopesa kaka dictate et permettre asike na bato bavandaka wana bavisiteur na banani bazwa ndambo ya kolia po la Bible dit apporter à manger dans la maison du Seigneur afin que apporter des trésors dans la maison du Seigneur afin qu'il ne manque pas à manger. Dans la rosa makambo c'est le côté nango awa. Donc je suis tard aux la béni par le chef spirituel. Mais donc ça avec moi tour na mai en kamba, mai za historique parce que au blanc le bien ko terre, ko na mai en kamba, aux za historique donc ça tour dona. En attendant que c'est la interview phase à suka totika nango et puis donc la sabino état sur un zelango pour comprendre une zelango ezali. C'est mieux qu'on a régi final Israël nous de la coordination on va aller guérir sur la caméra vous allez retrouver la carte en Kamba la suite tout à l'heure l'interview à pasteur et la docteur Gabriel Tsani à suivre Bayara Soroye faut que dans la bakonzinango la terre sainte au-delà chef spirituel ça s'appelle le roi la mutumo de la ville le roi gouverneur à terre sainte donc gouverneur à terre sainte est dans la awa comme on est pasteur Moudou conseil, il y a le numéro 1, la Terre Sainte. Parce que c'est un Bonio. Bon, madame. De la Terre Sainte. Oui, de la Terre Sainte. Il y a une exception de organigramme de la Terre Sainte des années. Yo, nani Nasimato, son éminence, nani organigramme de la Terre Sainte des années. Son éminence, il y a le représentant légal et chef de l'église. Il y a le chef et représentant légal de l'église. Alors, Simaïe, il y a un organe, c'est-à-dire il y a des conseils directs et des conseillers directs. Des conseils directs. Après, il y a aussi famille sainte. Après, famille sainte et puis la famille a son éminence. Ok, après, il y a Abuja Lingomba, Tina Souka. Alors, Mélangaï, nous avons une entité où ville sainte de Nkamba. Il y a 9 sections dans le territoire de Louis. 9 sections dans le territoire de Louis. Nkamba, il y a un territoire de Louis. Nkamba, il y a d'abord la structure de Ngomba qui est l'organisation Nkamba, c'est-à-dire nous allons à la ville sainte, c'est le siège international de l'église qui baniste, Nkamba. Donc, au tambour, au tambour, Nkamba. Il y a des sièges internationaux à Ngoma et l'église qui baniste dans le Mobiba. Et ça, c'est ce qu'il y a des Katana. Il y a un sentier de Kiloko. On est sentier de Sika Banzame Bafana. Sentier de l'église de Kilongo. Nakatuana, Papa Charles qui sont le Guélé. Papa Djangenda. Papa Djalungan. Ok. Et pour vous, Maman Moula Zakuna. Maman Moula Pasakuna. Ok. Maman Moula Zakuna, Maman Kinzemba Zakuna. Maman Kinzemba Zanan. Maman Kinzemba Olivier Parimba, Maman Oyo. Masumari Tatasimo Kimao Natala. Donc, la Zala Mola Maman, Maman Kinzemba Oyo, Pasimo Kimao. La Zala Maman Mokomoto. Ok. Moi, il y a des palantes à la Katuana. À la Katuana, on a un papa de Lunga Nazali. Lunga n'a pas de place à la carte. Donc, Bamoto se presque bazar. Alors, les alliés sains, donc les alliés Pambouli, dans le côté de Papa Simo Azali, à Koufaka le 2 octobre 1951, après 9 ans, exhibition est marquée le 25 mars 1960. Passé à l'hôtel qui a monté à Kino, donc, les autres là, c'est nous qui ont été dans la Karabakh, RDC, vous avez indépendance. Alors, le 25 mars, exhibition Salemi, Kino, le 2 avril 1960, on est commis à Kinshasa, le 3 avril, est commis à Nankam. Et le 30 juin 60, indépendance à Moko, RDC. Alors, Yoka Kalamakomete, Simon Kimamo est le père des indépendances africaines. Donc, c'est lui. Voilà, papa, on va me pousser la de la ville Kolongo à Mbanzangungu, tu peux comme à Kamba, à peu près combien de kilomètres? À peu près 75 km, à peu près. 75 km, à peu près. Constant Mogo, ouais. L'église Kimbangiste, depuis Genèse Nago, il travaille dans le régime de pouvoir en place de la République de Mobutu. Tout le bandi, depuis tant que Mobutu, l'église Kimbangiste a travaillé dans Mobutu, a travaillé dans José Laurent Joseph Kabila, a travaillé dans Joseph Kabila, a travaillé dans Félix Tshisekedi. Qu'est-ce qui fait que Nzela Oyo, les hommes n'ont pas de la terre sainte, la siège, Kolongwa Mbanzangungu, si Nankamba, ils ont asphalté, ils ont été malades, ils ont eu le bêti, ils ont mis le carton. Qu'est-ce qui fait que bon arriver aux asphaltages en Nzela Wana? Bon, c'est un problème tout à fait divin, spirituel, les hommes ont caméra.
eza mabomba na ye mo chef spirituel ye mo ayebi akan nzela oyo bako asphalte yango déjà makambo na ye mo donc omona koyeba motema pasi te est ce que yo ndimaki ete église kimaka kozala na aéroport mais lokola elobama uta kala aéroport esalami otali c'est Félix Antoine Sedi Chilombo akitaki na pepo na aéroport ezali okula osala nzela oyo eza mabomba mpe aye moko tata simokima okianga mokolo ya kolinga ete nzela esalama ekosalema okokaka motema pasi te eza mabomba mpe na ye soki alobi ke lelo nzela esalama ekosalema tokende banani bavandaka au-delà ya famille oyo boyambaka bazala bajour séjour moko limité boyambi bato fosala 5 jours akende fosala 3 bien so boyambi moto akoki kotikala na ye avandi ti ntango no bapaya bayaka awa nabo balekaka na baparoise na bantité esika ye auti po moto aya osenga asala nao ne eloko liboso po moto avaya awa esika na bona avandi kuna nde akozwa témoignage bapesi ye keno azokende nkamba apati ya témoignage wana eye nkamba biso nde siko awa tozwi témoignage atoyebi ke non moto songo nopakala aosala autant de jours bajour ezalaka bien limité na niveau ya témoignage après bajour nyonso ekoki ozongi na mais tu es libre ici pendant votre séjour okolala na yo okolia na yo okomela na yo sans problème soki ntango okomi bayebi soki no awa batambolaka boye awa tobwaka soi na kati ya mbanza te awa totambola makolo ngulu awa tomela limakaya te awa tokimaka mbangu te awa totiaka petit million n'importe où te place ezali ainsi de suite donc baconseil nyonso wana bapesina mbanza babwaka soi te awa tobwakaka soi te omoi toza makolo ngulu biso nyonso okobwaka soi te okoganga mpe mosika te okobeta mpe sifle te okokima mpe mbangu te donc okolata mpe chapeau te okolata mpe sapatu te sauf les FARDC par exemple baservice bango nde baservice ya sécurité présence remarquable ya baservice ya sécurité aussi longtemps na esika oyo eza esika selon concept ezali bule ezali peto bato bavandi ya mingi baye mpona losambo pourquoi présence remarquable ya baservice ya sécurité non c'est normal parce que nzambe azali na deux volets il est d'une part matériel, d'une part spirituel. Donc, azali 100% nzambe, mais alati pe nzoto. C'est-à-dire, na nzoto pe, ezala posé pe la sécurité faut ezala. Après le papier bozo na bino nyonso. Il est toujours sécurisé na ye moko pe. À ne pas oublier que awa na nkamba ba sodo ba bengi ba 1920 ba Armageddon. Awa ba mona na kate. Et yele le sabengi moko ko bibawa. Ko kata pe mbangu. Donc pour dire que aza capable de se sécuriser ye moko. Mais le ko la lati nzoto. Était dans l'ombre que ba service de sécurité ba ye, pour sécuriser mutu nyonso. Mais ezala meko ya makambo sute mais pona kaka yango pour sécuriser le peuple o azali awa. Parce que boko ba pratiquement la suka. Misère boko tonga ouverture nango pourquoi et puis biloko ne ozana kata misé wana. Bon, misé olobeli makambo ouverture ezali parce que ye moko anosaki yango obiso tolobaka likambo te so ya lobi te abaki le 6 avril 2021 nde misé kofungwama kuna na kati ezala kuna kwa tous biloko nyonso héritage nyonso ya papa Simon Kimbangu mituka dere eza kote kuna ezali nzoto ne mutuka emari nzoto ne ezali ekota mpe kuna do makambo ebelebele bamikanda nyonso à travers le monde oyo ezoloba toujours Simon Kimbangu na kati na misé visite ekozala gratuite ou bien payable visite ya musée non awa visite ezala payante donc visite ezala payante te mais ezali libre mais nde bakodirige na baoyo bapesai mosala mpo ya kofaire visite misema bandeko oyo bakoya donc ekozala koba lokola mwa lie moko site touristique parce que c'est un géant musée wana sotali oyo otamboli na ye mpo na afrique so tokutala ekoko tokompare na musée de l'afrique parce que ezali monene moyangani ya osili te mais osila dans l'immédiat selon maloba ye moko nzambe wa biso de la ville comme pratiquement la soupe na motuna moko yo qu'est-ce qui fait que église Kimbangiste atambola kaka na pouvoir en place à la bouche de ata tango ekoma vers peuple akomi kolela po pouvoir wana etambola malamu te po tozala susu na posa ya peuple te qu'est-ce qui fait que église Kimbangiste batambola kaka na pouvoir en place obanga nzala to molimo sana. Oui, merci beaucoup et nous allons dans le canal de Romain était du pouvoir de Dieu. Donc, Tata Simon Kimbangu en 1921 le baki yango et puis les ngomba sima. Donc, biso dans la philosophie il y a Tata Simon Kimbangu depuis 1921. Le tout ça l'état ça caliboso biso dans la sima. Et puis l'église Kimbangiste azaka sima ya opposition té. L'église Kimbangiste azaka toujours sima ya pouvoir établi. Pouvoir officiel oyo ezali établi. Lokola ndenge tozali boye tozali sima ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, le président de la République démocratique du Congo. Tous
les fidèles kimbanguistes, tout autour de leurs chefs spirituels et représentants de l'église kimbanguiste, sont derrière le président de la République, Félix Antoine Tshisekedi. Parce que Bisso ezali takala tata Simon Kimbangu a tracé la ligne de conduite ya lingoma ya ye bara même ça tu baye natangi papa du solo kele lukelo Daniel Charles papa ya lunga na kiana Salomo papa de na Butima Joseph ba mbeta ba yaki balanda kaka la même ligne de conduite au tata la bango atikala kibango alors bango ça tu ba kei mwana na ye tata Simon Kimbangu kiangani le chef de l'évangile de l'église kimbanguiste na bande konaye na lingoma mobiba ozola kaka maye basalamaka maye tata Simon Kimbangu ya 1920 atangaki maye bakwara basalaki maye pe biso tola ndaka vote tata Simon Kimbangu azali kosala donc nous sommes toujours derrière l'état et nous allons contre l'état nous soutenons des pouvoirs en place et non l'opposition tosukisi baekole a pembeni abili eza pepe pambe baekole ya kimbangisi eza oui baekole eza mwa mingi kuna na ngombe kuna na ngambo baekole ezali ITP ezali EP2 ekole pepe ezali kuna na ngambo kuna tuna ST papa ST Mbanzankamba ST dombo wa mwa mingi ezali kuna bana batanga ya ofele non ofele c'est arrivé maintenant non la gratuité de l'enseignement ah même la caravane bana ofuta on ofuta la bango parce qu'il y a des professeurs il y a des enseignants qu'on doit payer non hein? Ils doivent être rémunérés sans rémunération comment est-ce que l'enseignant doit vivre donc c'est pour cette raison mais pour le moment comme l'État avait déclaré la gratuité d'enseignement primaire et puis 7e et 8e classe 1e et 2e secondaire on s'est mis donc nous avons respecté les mots du gouvernement. Papa Corbeil de la ville, merci Nayo, merci na ndenge ndimi ko yanda la mituna na biso. OK. To base ko mbala simation de jeu occasion ya kozonga wa to kozonga na esengo mingi. Ebo ya biso malamu mingi pesa. Merci. Merci beaucoup biso le sengi bino kakete. Oya ka régulièrement na Nkamba. O ezali les personnes mais ba kele ba ko luka bokonza wa. Bon, ça dépend ya mutu na mutu. Yo mo boye bien. Oyoka ka opera ba radio, na ba média. mokonzi yango bazwa yango oyo ezali perso ya pouvoir mokonzi bazwaka nini ndimela Simon Kimbangu kaka nazali nzambe ozwamo oyoki na baluku ete ye apesa akili ya partout donc motu nyonso akoya na ye akola posa na ye senga ozala koposa kopia ye olandi ondima loko siko fesal merci Papa Corbeil. Merci Moi c'est makambo etekela makambo ya chef spirituel so makambo Papa Corbeil te osenga etekela makambo ya chef spirituel non nayelela bona osenga eloko moko ekocrée conflit président de la République en 2023 nalekaki déjà âge ya kozala candidat ça langage que vous-même nga nasengi président de la République en 2023 wana yo moko ça engage que vous-même ngai nasengi président de la République en 2023 wana etali yo moko etali de la ville merci merci Papa Corbeil merci de la vie okombana eloko nasengi président de la République 2023 donc ekocrée polémique mais nasengi ayi bokonzi eutaka bato mosusu bazalaka azwi bokonzi bonga ye nga nazwi nanu te na ye bokamwa te merci la ville. Étape à souka yango touti ko sala touti donc docteur Noël Tchania touti ko sur sa tête à tête na son éminence Simon Kimbangu Kangani mais biso peut toujours en même temps il y a pour certains déposer un problème la bango assiste tant moi seconde ko balikam na yo mais après ça je vois que les mobiles pratiquement les solos tu es là qui a salami déjà mais après tu as une série de visites tu comptes na kati ya mausolée tu visiter comprenez que tu as une image pensé que tu as raté pas de caméra de l'autre côté pas de photo donc ça là on kaka na libanda donc ça vraiment la clôture il y a ces jours na biso awa tout ça c'est la docteur Noël Tchani tanga obima na porte dans simananga tu retournes quel a été les mobiles à visite mais aussi à visite na vie politique na carrière politique na apport na ngozala nini et ça c'est situé à niveau nini qu'est-ce qui va changer de nouveau qu'est-ce qui ne va pas changer total en gros après passage d'un ainsi mais il a promis de revenir à chaque fois qu'il y a besoin qu'on se présenter mais il faut saluer kaka organisation discipline sérieuse na kati siko soki
ndenge tomoni soki ezalaki bongo un peu partout na Congo tamsu makambo mosusu tonga tobetango liso nango na passé boso bandi kotambusa caméra sache komona yango te poubelle pe na ko komona bana posa te balancer opération moko kamba terre sainte bopeto balancer yango te parce que les gens ba intérioriser discipline wana na bango ba intérioriser notion wana ya propreté donc c'est vraiment quelque chose à féliciter bandeko boy ko ya awa na cadre touristique boy ko ya na cadre religieux donc faites un effort de visiter Kambola au ma casse pour visiter Jérusalem c'est vrai Jérusalem na été hébreu et ça c'est comme on peut les touristiques mais sans difficulté aux ba moi revenir ba moi pour Jérusalem ça a la facilité à cause là na ya ko ya ça je crois que l'interview c'est pour maintenant là dans nos 5 minutes interview après mausolée donc toquer dans nos visites dans mausolée après mausolée tout ça là interview ndenge ba signaler biso. Merci. Merci. Je viendrai certainement ici. D'accord. Merci de nous avoir accueillis ici. Papa, docteur, le banc qui n'est pas la main. Pas de problème. Je veux reçu. Pas de problème. Visiter le bonus, pas de problème. La limité. Docteur Noachani, tu comme une souka ya visite na yo na Kamba, Nouvelle-Jérusalem, Terre Sainte. Tu koyeba visite yo mobile na ngwezali nini. Pourquoi kotika Kinshasa na intervention na autant ozaki maloba on rappelait que aux chrétiens catholiques engagés. Pourquoi kotika Kinshasa koya visite na ngonga oyo awana Kamba? Oui, effectivement, je suis chrétien, catholique, pratiquant, et je sers même dans mon église comme ministre eucharistique à Washington. Je donne la communion, je célèbre la messe avec les prêtres. Avant que je vienne pour me présenter aux élections présidentielles, j'étais parti à Palestine, mais aussi en Israël. J'avais communié avec tous les sites religieux, avec Jésus-Christ, en allant au lieu de naissance de Jésus, à la tombe de Jésus. J'avais fait le chemin de la croix, j'avais visité le mur de lamentation. J'avais été au lac Tibériade, j'avais été dans le village de Jésus, donc à Capharnaüm. Donc, je suis très pratiquant et je crois sincèrement que Jésus-Christ est notre sauveur. Mais en venant ici, je n'avais pas eu l'occasion de venir aussi à la Nouvelle Jérusalem, qui est un Kamba, c'est-à-dire ce lieu qui a vu naître un prophète congolais, Simon Kimbangu, dont les valeurs sont les valeurs chrétiennes en réalité. Et quand j'ai essayé d'étudier, j'ai découvert que Simon Kimbangu est un chrétien qui a grandi dans une famille protestante et toutes les valeurs qu'il prêche sont les mêmes valeurs que les nôtres. À la différence que le kimbanguisme ajoute une dose d'authenticité congolaise, africaine, à ses enseignements. J'avais tenu à venir m'incliner devant le mausolée de Simon Kimbangu, de communier avec tous les kimbanguistes, mais surtout de pouvoir remercier Dieu qui avait fait que je me présente comme candidat à l'élection présidentielle, même si je n'avais pas gagné, je pense que c'était la volonté de Dieu. J'ai remercié le bon Dieu de m'avoir donné cette opportunité, mais également j'ai remercié le bon Dieu de m'avoir mis sur le chemin de pouvoir remercier ceux qui ont gagné et de les féliciter, de leur souhaiter donc bonne chance, tout en me mettant à la disposition de Dieu pour que ce qu'il voudra faire de moi dans l'avenir, que cela puisse se réaliser.
Pourquoi qu'on remercie Nzambe Nakamba aussi longtemps pour se décider à la candidat ou consulter Nakamba ou s'incliner devant l'autorité spirituelle pour que la candidat. Pourquoi venir qu'on remercie Nzambe Nakamba? Parce que l'élection c'est la magine n'engizalake. Oui, effectivement, comme je l'ai dit, la République démocratique du Congo c'est un grand pays. 2 342 000 km², mais nous n'avons qu'une petite portion de terre qu'on appelle la Terre Sainte, qui est Nkamba. J'ai tenu à pouvoir le faire maintenant. Il n'est jamais trop tard pour bien faire. Si je pouvais le faire avant de me lancer dans la course comme candidat à la présidence, peut-être que j'aurais gagné. Mais parce que je n'ai pas gagné, j'ai tenu à corriger ce que je n'avais pas fait avant, en venant cette fois-ci communier avec les chrétiens, avec le bon Dieu, le remerciant pour tout ce qu'il a fait pour moi et me mettant à sa disposition pour tout ce qu'il voudra faire de moi dans l'avenir. Un commentaire par rapport à l'organisation, discipline, sérieux, à comparer non seulement avec l'église, mais aussi à comparer à l'État congolais, où pour la plupart des Congolais, va décrire la légèreté dans le sens de l'organisation, manque de discipline, dans le salaire belé à l'État, comme on a très discipliné. Commentaire nous en avons. Oui, effectivement, nous sommes dans un État laïque où il doit y avoir séparation entre l'État et l'Église. Et nous qui sommes des chrétiens, nous devons pratiquer notre chrétienté tout en respectant aussi les principes élémentaires de fonctionnement de l'État. Je constate qu'en République démocratique du Congo, il y a une prolifération d'églises. Les églises, on en trouve dans tous les coins de la rue. Mais finalement, je me demande si toutes les églises prêchent la même parole de Dieu. Parce que parfois, dans le comportement de membres de l'église, on peut voir qu'on parle, on prêche une chose, mais on vit une autre réalité. Quand je suis venu en Kamba, je constate d'abord qu'on dirait que ça ne fait pas partie de la République démocratique du Congo. C'est un État dans un État. Un État qui jouit de la sécurité, de la tranquillité, d'un sens élevé d'organisation, de la discipline, de la propreté. Et je suis venu ici en 24 heures, je n'ai pas vu un seul incident. J'ai vu des hommes et des femmes bien habillés, propres, tout le monde respectant donc les autres, tout le monde marchant, faisant la parade, mais tout en étant donc très discipliné. C'est ça le sens d'organisation que nous voulons pour la République démocratique du Congo. Vous avez lié cela dans le plan Marshall Nayo Salaki? Oui, effectivement. Le plan Marshall, pour qu'il puisse réussir, nous voulons avoir un certain nombre de valeurs dans notre société. Ces valeurs sont lesquelles? La discipline, la tolérance, la paix, la sécurité, le travail, le sens d'équité, le sens du respect de biens publics, de biens qui appartiennent à la communauté, le respect des lois, le respect de la Constitution. Toutes ces valeurs-là, je les trouve dans le kimbanguisme et ce sont les valeurs que je pense dans le cadre du plan Marshall. Si on les applique, nous pouvons réussir sur le plan du développement et faire de la République démocratique du Congo un pays émergent en l'espace de 15 ans. Encore une fois, il y a beaucoup d'églises, mais je voudrais singulariser le kimbanguisme et je voudrais dire que c'est une église qui a des valeurs prouvées, qui a des valeurs qui, si elles sont appliquées sur l'ensemble du territoire national, la République démocratique du Congo sera transformée et deviendra cette République des valeurs que nous voulons, un pays émergent qui se développe correctement, mais qui ne laisse personne derrière, qui amène tous ces citoyens congolais dans le même bateau, c'est-à-dire avec un sens d'équité et de partage équitable de la richesse nationale. Docteur, pour finir, toujours la plupart des hommes politiques en Kamba, un objectif. C'est vrai qu'on s'incline devant l'autorité spirituelle, mais mingi a un objectif à pouvoir. Et pas chef spirituel à Sengi Bokonzi. Où il était au Senga présidence en 2023, où il était au Senga prochain premier ministre, où il était au Senga ministre de Finances, gouverneur à la Banque centrale, où il était pour la Marambouana. Non, pas du tout. Vous savez quoi? Quand on est chrétien, on est chrétien. On vit pour ce qu'on est et on vit pour faire ce qui doit être fait. On ne s'occupe pas des échéances électorales. S'il y avait à venir ici pour les échéances électorales, je viendrai en 2023 au début de l'année. Et d'ailleurs, je n'ai même pas donc annoncé que je pourrais être candidat ou pas. Je ne sais pas si je serai encore candidat à une élection quelconque dans ce pays ou pas. Vous savez, moi j'ai la particularité de n'avoir jamais été politicien. Je ne suis pas politicien et je n'ai jamais été politicien. Mais n'oubliez pas une chose, je suis né un jour particulier. Je suis né le même jour que Jésus-Christ, le 25 décembre, c'est pour ça qu'on m'appelle Noël. C'est pour cela que toute ma vie,
je pratique en tant que chrétien, je célèbre la messe avec les prêtres, je reconnais la valeur de l'Église. C'est ça qui m'a amené ici. Quand je suis allé donc en Israël, je n'avais pas besoin de devenir ministre des Finances, ministre de ceci. De toutes les façons, le gouvernement est déjà formé, je n'ai plus besoin de chercher à faire partie donc, du gouvernement. Je viens simplement ici avec ma foi chrétienne pour pouvoir communier avec mes frères kimbanguistes et je découvre que c'est une religion qui vaille la peine, dont les valeurs méritent d'être popularisées pour que la République démocratique du Congo participe à ce que nous appelons changement de mentalité. Les mentalités que j'ai vues ici, c'est ces mentalités-là que nous voulons pour le pays, pour la République démocratique du Congo et pour la population congolaise. Merci, docteur. C'est à moi de vous remercier. Tu as mis à Souka, tu as visité Mausolée, tu as mon chef spirituel, tu as sonné naïe, boyoki nini au docteur Noël Sénaï ko soit naïe, ayaki pour na kotala nkamba après avoir kotala bisika ebele à remercier bango la discipline na makambo ebele mais aussi na ndenge azalaki candidat président to uti kotala quand Simon Kimbangu Piangani to continue kati ya mozo to s'incliner devant Simon Kimbangu et va Charles Kisolokele papa Diangena na papa Dialungana basi na bango longo na maman Moilu donc to comme pratiquement na souka il y avait ces jours na biso na nkamba to yaki hier dimanche to soki si le lundi il est pratiquement 12h30. Donc ça a été un réel plaisir pour nous. Au-delà du travail, on a découvert le sens très élevé de l'organisation, la discipline, le sérieux dans le travail. On a quand même dit que vous avez ce qui attend à Kinshasa, c'est un terrorisme qui est loco. Et vous allez remonter le coup, donc vraiment, tout ce qui est Congolais, misé mon nez, misé wana balobi, visite dans vous allez payante et vous allez gratuit. Donc misé wana histoire ya kimbangisme ko vanda wana mais aussi ba use coutume histoire ba use coutume na biso ko vanda wana donc vous allez le mo malamu soki to 8 ans ya ko ya ko visiter la biloko wana ezali le mo malamu merci na Rubeba mazali na sima caméra merci na délégation mobimana so bande ba okota merci na délégation mobimana tozaki na bango na Nkamba merci na bande ko ba chauffeur merci na bande ko so ba maki biso awa merci na organisation merci na service et à restauration. Merci na service à restauration, merci na sika tokende kolala vraiment na Nkamba bandeko tout est là-bas qui tient bango toki na bango Nkamba yo zamba liboso na bala liboso impression les années en tout cas impression les d'abord na fessé na boso na politique merci en tout cas ndé bo accompagner biso vraiment ah boza vraiment chauffeur à docteur Noël Tchani en tout cas ça moi plaisir en tout cas vraiment félicitations mingi na pesi mbote na sango mokonzi là ça zali vraiment émission tolandaka en tout cas Nkamba ezali vraiment mokili mususu. En tout cas, commentaire les amis mais Bililinde et pour témoigner. En tout cas, merci pour la bossole politique. Merci pour comprendre le témoignage à Bandeko. Pressé Mouyo, la fois prochaine, tu vas apprécier Mouyo en Nkamba. Ou à comme la maille en Nkamba, c'est-à-dire, nous avons un boy Bandeko, tout le monde a un gaïté. Nous avons un boy politicien. Et ça, on a lobby, on a essayé de me faire et c'est pas chef spirituel. Bon, chef spirituel, la question est que nous sommes politicien. Gouverneur à ville, la question est que nous sommes Kinshasa, il faut se faire comme un peu de Nkamba. Dans Zoya. Nous avons un Nkamba, nous avons un hôtel de ville. Nous avons un hôtel de ville, nous avons un Nkamba. Merci Nabino. Merci, tout ça pratiquement c'est comme un maï en Nkamba. Awa batu basukolaka Nkamba basi Nkamba mibali mais aussi mayo batu bawela maï en Nkamba na posa maï en Nkamba yango nde sale ya maman tout ça nae azali maman moi c'est un pasteur bango batu ba accompagner biso bazali pratiquement quoi ba guide na biso maman expliquer biso nano esika to joa awa ezani esika nini awa ezali maï ya boule Maya boule. Na tango bana Israël bazalaka na Seloé. Seloé ezalaka mai wana soki moto azala malade. Akei bato bazalaka koya kovanda wana. Tokwa Bethesda liziba Bethesda. Siko soki moto aliboso akokwea na mai yende moto akobika. Bao nyonso bakokwea na mai bato asima moto akobika te. Mais tango kolosa lobike bokonzi ya tata Nzambe longo epana bino na Israël ezokende na libota mosusu nde sika bokonzi yango yo kovanda na Nkamba oyo ezali mai ya sima mai oyo ata ozala maladi ya ndenge nini soko sukoli nango soko mela yango maladi nyonso to esili bato bamonaka te papa Simon Kimbangu amonisaki bango miso na mai oyo bato balobaka te alobisaki bango na mai oyo ça fait oyo ezali mai moko eza très puissant mpona lobiko ya mokili mobimba
donc mai oyo mai ya sima yango nde tobengaka na lisasa koyeba mai ya nkamba mai ya kamba oyo kaka bato balukaka yango awa nde esika batokaka yango na mokili mobimba ezalaka kaka awa na kamba esika mosusu eza te baloba mingi mai ya nkamba soki moto aza na bakisi na ye aza na makambo na ya mabe soki akoti ya mabe mpona ya solo soki moto aza na bakisi na ye soki yambole pa tata nzambe ke banda lelo na kosalela lisusu bakisi wana te soki aye asukoli na mai oyo ekolongolele puissance nyonso tu ya mabe mais soki aye nde komeka aza na makambo ne ya mabe alobi tika nakende komeka wana nde ekozongele moko lilakeli ya mabe. Merci maman, je crois que bandeko va comprendre maman, merci maman kenaye kosukola biso pe tozo kota donc ndenge na lobaki yango nazo koya na Kinshasa wana mabe na koya mabe ma politicien nyonso basala kolobi makambo na ye lobi makambo asolo matindi amenation nazo na mai ya nkamba ponga na ye awa na ye na eloko ya moto te nazo kota na mai ya nkamba papa Simon Kimbangu ngana le chef spirituel asa pambolinga donc nazo ya mabe même awa na mai ya simango bo soto ta relaxa bato wana ma basalta mike baza komema parce que nous boire ici comme moko basa ba décharge publique mais ndenge ni Kinshasa continue koza salité tala siko ndenge za peto tala isiko ndenge ça dit qu'il ne faut pas soni ko vendre na bisika salité nkamba sala bato basa belle nkamba mais za peto donc toujours oya na Kinshasa wana mai nkamba na koboa ngo na hôtel de ville mai nkamba ko lakisa ngape bato nyoso baza kolia mbongo aleta ko blaze wanga na bato nyoso baza kolia mbongo aleta o bato balaki 200 millions o bato balaki 15 millions o bato baza kolia 6 millions o bato bakolia nino mai nkamba oyo ko lakisa dala zo kota bana otanga bakombo na bango na mai tena otanga bakombo na zo ba papa Simon Kimbangu lakisa ka bana balaki 15 millions kombo ne ko bima na mai papa Simon Kimbangu bata 200 millions banani kombo ne zo bima papa Simon Kimbangu na zo bisa Kinshasa za salte be kombo ne ko ba donc boye ba ke tina donc na ozonga Kinshasa tango bokomona anga na peut-être bandi ko présenter émission na bandi na liste bandi ko tanga bati nyoso balera mbongo aleta po trop c'est trop mbongo zo kene malamu te to ko se ressourcer tous a fier ya coutume na biso tous a fier ya ba user coutume na biso tous a ka mingi lokumu na wa ba paya Congo loba malamu po na Congo kanisa malamu po na Congo nkamba oyo site touristique munene au delà aspect spirituel robert ba to ko na maya ngo to ta ndenge nezale. Bonjour. Problème ya sima yango tozokota ngamba mibali baza kotonga à niveau taso na nkamba bazokanisa kotonga bakaniveau ya minene mpona bakanisation mais bino na kini bozo comprendre na honte bandeko baza kosala na chantier ndeko boni yo malamu bino bato baza kosala na chantier canalisation ezali po ekende wapi canalisation ezali po ba évacuation ba mayo les eaux isées ah o mai bato basaleli déjà o bato basaleli po ebimeke na terrasse na ya mbula so uti likolo et côté ekei po et déranger mai ya sima te donc ba protéger kuna mai ya sima ba protéger ko malamu protéger mai ya sima malamu mayo ya libanda ya salité kokota na kati ekota na kati wana pe protéger ko malamu merci ndeko komona komona ngai chef de poste est pas appelé donc bandeko ba osala musala est-ce que zo futa mpona musala tozo futa mate ezali oyo ko pesa na église c'est mapamboli na zuluka mapamboli pona église bota la sens ya patriotisme sens ya considération pour l'église naïe donc c'est le moko boy malamu c'est à féliciter c'est à encourager ceux qui tokomi ko kanisa boy pour na mboka na biso lokwa bande ko ba kanisa je crois que Congo a lobby et que ça beaucoup plus meilleur que Congo a le merci ndeko chef de poste et Otikio merci beaucoup okay. Donc na mai ya sima toza siko liboso ya mai ya sima oyo babengaka mai ya nkamba donc awa babongisi esika bato bakoki kokota mpona kosukola donc awa ndenge ozokota awa mabe na yo nyonso ezotikala ndenge ozokota awa makambo nyonso ya mabe ezotika donc awa bokoti opetolami donc omoni ndenge mwana aza na kati kuna aya kosukola donc c'est aussi une sorte de protection une sorte de clairvoyance eza makambo ya ebele tomona ndenge bato bazokota papa chef de poste bato bazalaka kolimbolela biso loba nano awa toza na kati ya na mai omoni ndenge nalobaki libanda to protéger yango esala lokola bassin mpona nini mabe ekota te mai oyo abenganaka salite ye moko omoni banzete wana aza kobimisa ye titititi abima ndenge nini akozonga ntina suka alebino boye bolongoli yango bomoni meme matiti eza te ye moko asalaka misala na ye mais ce que couleur oza mwa jaunâtre c'est dit à quoi
ezali ndenge ya mabele. Ah ok, mwana ninga mabele na ndenge ya mabele. Bande kona biso ya ministère de la santé, Organisation mondiale de la santé ba ya quand même awa. Basali test à mai o ezoko rempli 3 qualités à eau potable. Inodore, insipide na incolore. Incolore. Donc ndenge ezali boye soko mutaye awa. Mais la moni ba mbisi ba bambisi wana bazali depuis 1921. OK. Mtasimba bango pete. Simba bango te. Soko zui moko ke bambisi bango. Soko zui moko ke kolia. Akani sa papa. Donc yo soko sort ne kozani. Papa ko yebisa ozongisa mbisi. Ozongisa ndenge yo liaki déjà. Ato kalingi zongisa. Oh mais soko liaki déjà. Okoko olia te parce que tant ozoningo bana olia ka bo babengi babia ke ozongisa mbisi. Ah OK. Kene ozongisa mbisi. Donc ndenge za wana oye to bofukami awa obondeli. Da avo kote fukami awa obondeli. Ofukami obondeli. Osengi nyonso tu epa ya papa. Pona nini ozokota na mai. Osengi nyonso tu pona famille, pona nini nyonso tu pona nzoto na yo pona nini. Soko esili tokitaka na mai. Eza na escalier ezali. Eza muzindo te mai yango. Eza muzindo te, eza kande na ba poto. Ba bengaka ba sable mouvant. Na se. Eza pena muzindo. Donc oyo limite kaboni nanga kotunga nanga babasi kotunga mabala. Limite wana kuna eza ba mama. Koto yo biso batata. Awa na ane moko bato oyo ya kimbangisi te bato oyo bautaka libanda baza bakimbangisi te bayoka lisolo ya mai ya nkamba bayaka peu bakombe ko estime bango peu bakombe moyen ya ko estimer za te po site ya mai ya sima ekanga te. OK. Du dimanche au dimanche. Donc banda dimanche de 6h à 18h. OK. To yambaka bato ebele. Papa pekisaka bato te bakota na mai. Papa pekisaka bato te bakota na mai. Soko ye oyo kota na mai. Papa pekisaka bato te parce que si tu ekota bato ebele. Mai eza na principe nini mai eza na principe nini? Mai oyo avant sukola awa okena ko sukola nzoto. To soko sukola nzoto to okota te. Oke sukoli na nzoto olongoli salite ya nzoto kopakola mafuta te kopakola savon te simande oyo kota na mai 3 fois siko so koti na kombo ya tata ya mwana pe mo santo soko bimi mokolo wana ti kino mokolo kosila oko kosokola sute okopakola su mafuta na nzoto te otikali kaka ndenge wana ti lobi o bénédiction wana oyo kozwa ekota na kati ya nzoto oyo kosenga. Donc eza na principe eza na makambe belé. Alors barabeso muta koti na mwa eloko azaki na mwa eloko na luketu mwa eloko na nzoto boye mabe makasi. Bon soko sali na nko sur place tam soko sentir yango te. Mais sika ko kende yo mo omona ke eloko ngana salaki eza mabe. Sur place po bato mingi babana ko ya kozwa ba poto oyo ya se. Avec nous ça na éviter mais papa ebisaka bango abi te bo bebisa bato na ba kozongisa yango parce que ndenge ezalaka bongo nde tozokota na mai salite masumu nyonso to yosala nini ezotikala awa yango moni le long même ya mai bapekisa bato basukola nango soki ekeye bapapa babongisaka yango babongisaka ndenge babongisaka alekomi place moko boye ale les communes normales, mais na périmètre jamais. Merci chef de poste, je crois que bandi ko baza na biso baza comprendre. Donc même ata bandi musu bakansanga so bien ke suko na maya kama ndio suko la baza savona le lokazo nika maintenant awa eza na ba principe okota mbala liboso okoti mbala mibale okoti mbala c'est-à-dire au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit nous okoti la awa soko bimi journée mo bimala na obezo comprendre obimi awa il faut ça la choix. Soko moni que tango kosonga oza obligé sukola salaire leki makasi kosukola no mayote. Mais soko muta sukola kana mutu soko azonga kosukola na ye. Wana ko. Donc soko moni que oza nini otema soko nzoto kosukola te. Mais soko moni que je me prive ya kosukola tango na kozonga osukoli na yo. Mais tango kozonga kopokola ni mafuta ni eloko tika la bongo tika nzamba sala oyo alingi pona yo à travers mosali na ye Simon Kimbangu Mkenga. Donc je crois que le tout est dit.
bomoni précis muyoko na omemela ma yankamba Israël mutombo na omemela ma yankamba papa kopa koyate mais ma yankamba ezoya na ozonga na ma yankamba DG papi mandeke ma yankamba na ozonga pona na epsa yoke na yiko bakisa makambo donc na yena za boy na zozonga mabe na Kinshasa na nenga muketi na yiko bakisa makambo po c'est pas permis à tout le monde ya koyaka awa ba yamba onengwana non seulement ba yambi ngai tukutani na chef spirituel na koti na mozo na simbi serge ya Simon Kimbangu na simbi serge ya Simon Kimbangu donc c'est pas donné à tout le monde donc grâce à Tirara to kumisa nkola permettre tout ça là awa merci na bande konenge ba mbibi so keza vraiment fabuleux merci Nabino merci na ndekati ku to poste na pas expliquer sur les fonctionnaires awa kuna na awa nyoso abiso OK donc la chef de poste akuna tia na suka abimbi so ko tongisa mone so ko zoye ko ya ko zongisa mais ce ko calculer zaida ali bono ko sala intervention chirurgicale pas imposant ngisa mbisi donc éviter awa ko za mingi biliala te ko za pe biloba lo batte tra mingi ne makamza o salama shwage mai asima o abenga mai yankamba et mettre point final na séjour na biso na nkamba robeba mbato tikela pour occasion okota na mai même bateau ben basa faut passer en 3 fois chef de poste même bateau ben ba kota ka passe ko le longue façon 3 fois oui merci je vois que vous comprenez na ki na kombo ataka bon bato ba se la ngai na sa ni na ngai a ba lobi faut Robert sur au fond la micro, na au fond la micro, au fond la micro. Tata Nzambe, kolela na ngai okokisani. Nakana 15 jours nakoma kamba na mona oto lobaka. Lelo na moni yango. Tango na komi awa na minute o nyusu na sala kese limisami. Je crois que na zobi mawa o nyusu amekaki nyusu ya ngai tout ces zongi. Natiki liboti na ngo bimba bana na ngai mwasi na ngai boma famille to ezala bengi pona nga papa na bango na otoza mapamboli. Je crois que Oli a jeté pas ya chef spirituel papa Simon Kimbangu. En tout cas, merci beaucoup Nzambe apesa lokumu na tiki pe bande kona Kimbangu c'est nyonso tout Nzambe asunga bango batila bango apesa bango soso ezanga ki kamba oyo mokotokoya ekuma vraiment donc kamba oyo que kamba. Merci. je crois que ngala sali par na ngai na uti siko bena na mai ya simo benga mai ya ngamba mais na ozo nzela zo ya Kinshasa na kusaba ba commentaire mingi te na ozo nzela zo ya Kinshasa mais na zo ya Kinshasa avec l'objectif notamment bato bazo comme ça Kinshasa salite so les gouverneur na ko bunda longa wana c'est déjà un fait so les président de la province na ko bunda longwa ça c'est un fait to tika ko vivre bon na Kinshasa pour niveau ya bopeto o ezali na ngamba il faut to ka soni bande ko nanga bozo mona ngona ba image roble ba mbazo la niveau ya bopeto ezali na ngamba c'est une autre mazo mona bato ba boka soite kazo ka solo mabete ma na sima ngona na solote monyo ko mana biote ma na solote vraiment merci na organiser ba na biso kimbangiste merci na musa munene baza osala donc to komi pratiquement na suka rendez-vous na Kinshasa tozo nzela zeza mamula eza ko bato ba uti matadi donc rendez-vous na Kinshasa tozo ya Kimbangwe moni mayone tozo mwana to moni yango sika bo encadrer bo pesa ngo ma forme mais source nango zela wapi source na ye autaka na makatikati awa mais auta ne musika te auta musika te mais mu bato bayebi yango ezaka ye moko Nzambe. OK so na kati wana bato bakotaka te tango bozoya banda na libaya na entrée principale ti bomona na so bokomi na triangle zamba mwa munene za wana bato bakotaka te place wana ezali accès interdit so tozwi mutu nyonso to akoti kuna donc so koti kuna na mutu makasi papa ko yebisa biso biboko ngo zwelanga mutu akoti kuna na kati beaucoup ta pas vendre to kuti pe mutu wana vandi to zwi eto yena kuna kati so mutu akota kuna kati te kati abazamba oso mutu akoti siko esobe monene oyo nani mutaloni yango ma ezalaka na oka muke tango bazako attaquer tango manœuvre de Kimaza ba mindele ba yeko attaquer papa Simon Kimbangu aliputa deux places Ange Kimi Sakaye
ayeko tika ye abatami na mai baluki bazomona ye abatama combien de jours bon on a précisément à umelaka précision tozonka pa papa mais awa tant avandi baye bazomona ye te bazomona kaka mai yango mindele basalaki to ba étouffé mai basalaki to ba étouffé mai nde balonaki ba bois noir baloni pour mayo liso nango sila mais tala ndenge nzamba salaka ba bois noir ça nini et kolisi mai komi même. Donc merci chef de poste dans l'explication nous so bo comprendre que source ya mayo ça nango quelque part awa yebani penza mingi te source ya mayo ça nango quelque part awa yebani mingi te ça plus ba konzi ba chef spirituel nde ba yebi yango forêt oyo mutatsaki yango même forêt oyo mutatsaki yango mutalona yango esobe ezali belge na idée ya ko étouffer mai oyo ezala te malheureusement azwaki libongo tulu il faut comprendre que ba belge ba bundisaki Simon Kimbangu mingi est-ce que ezalaki po ba comprendre que loko ezali na kati na ye ou encore ezali simplement po atelemela abelaka mongoko makasi po atelemela bango donc tokoti na mai oyo munamu ndakoti na ba objectif na ye ndenge toyaki biso sa délégation tokoti même docteur Noël Tchane pas koti na mai ba objectif na ye moto tout na esa te po eza secret ye na nzambe problème bamba pas koti donc neti ngai ba objectif eza mo ebele tant on a besoin à Kinshasa objectif à l'époque côté na gouvernement pour ni Kinshasa za na saleté bonga te pona nkamba na mo na saleté te so que responsable za to kubanda na mai nkamba na ozonga na bitumba ko bundisa surtout que loka mundele loka mabeza na ngote donc tozonga na mai nkamba donc merci Robert Bamba to que na biso ko loka mai nkamba na biso mo provision bombela DG papi mandeke bombela Israël mutombo surtout que ne beni Robert mai nkamba na beni bombela presse muyoko donc bombela mo batebele batno so bombela mai nkamba wana